Lumbe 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 mama mwete mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe mama mwete mwete. Oh Jésus, okola suka kozala jugement oswa minu lumbe lumbe nalifelo lumbe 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 repens-toi. Nzambe aseki te repentir, to se repentir. Sinon lumbe lumbe koyela biso. Lumbe lumbe bazo diviser Congo. Lumbe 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 mwete mwete angabango Patricia te abango lumbe lumbe o alobaki te bo se repartir Nzambe abi to se repentir to tika mabe lumbe lumbe soya lumbe lumbe mama mwete mwete bango lumbe mama mwete mwete kanga bango lumbe mama mwete mwete lumbe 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 Egoya kala mingi te. C'est le jour de vengeance. Les dieux de vengeance à Paris. Yako kakali kambo. Naba nguna na biso, naba ndoka Congo. Oba niko tuka Congo te. Lumbe lumbe. Lumbe lumbe. Lumbe lumbe. Lumbe lumbe. Ah, na Suisse, lumbe lumbe. Vengeance, kanga bango, lumbe lumbe. Oh, Nzambe, topamboli Nzambe, tokumisie, topamboli kombo na ye po balobi, mokola suka ekozala. Dieu de vengeance va descendre, lumbe lumbe kozala. Lumbe lumbe kozala ba famille, lumbe lumbe kozala bato basala bato mabe. Lumbe lumbe kozala bato bali kotika Congo liberté bali kotika ba congolais ba vivre na mboka na bango kimia te kongola komi lelo alobi wa babenga na ye kongola komi humilié Nzambe ali mokola suka ekozala lumbe lumbe na lifelo lumbe lumbe na ba famille lumbe lumbe na ba quartier lumbe lumbe na misala lumbe lumbe yango na thème na biso lelo topesa ngo kombo les dieux de vengeance. Les temps de vengeance. L'Éternel des armées descend pour venger. Dans thème de ça, les temps de vengeance. Les temps de vengeance. Nzambe azo descendre pour se venger de kolabana na ye o bazo faire souffrir bango. De kolamboka Congo oyo ba impérialiste o ba tumusus ba lingi biso to vivre qui na mboka nsote. De kolaba oyo ba kangi mboka en otage. Barbe kozala lumbe lumbe. Yanga thème na biso le ezali les thèmes na biso ezali les temps de vengeance. L'Éternel des armées descend pour venger. L'Éternel des armées descend pour venger. Maintenant, c'est le temps de vengeance. Vengeance dans ma famille, la biso, vengeance dans mon sol, pas bateau, balukakayo, vengeance dans ma camarade, dans ma BO, Zaranabango, vengeance dans quartier, Fandaka, vengeance c'est pas Banguna Nayo, vengeance c'est pas bateau, Inarbana Nayo, vengeance c'est pas bateau, Baningamba Naote, vengeance c'est pas bateau, Bazukaba, détruit Vinayo. Nzamba, kita, comme tant à kita, à ça là. À se venger. Nous avons comme Nathan Kita à venger pour le Congo. Pas c'est les qui. Mon cri naé. Collé là-bas na Congo. Collé là na biso. Et comme il tire pas Nzambe. Nzambe c'est quoi le but? À ce Kita pour à se venger. Ils ont sous temps battu temps. Ils attendent Nzambe c'est pour eux.
totanga makomi na biso ezali na makomi na biso ezali na makomi na biso ezali na Exode 3 chapitre Exode 3 chapitre 7 ozwi 8 ozwi 9 ozwi 10 osote oke na 19 oke na 22. Thème na biso ezali les temps de vengeance. Tozotanga na kombo na Yesu na Exode chapitre 3 verset 7 toke na 8 9 10 tosote 19 22. Tobondeli tokumisi Nzambe, Dieu de vengeance descend à Paris, Nzamba Bikamo, Nzamba Bishima, le réparateur du brèche, Motami Neina Moto, Nzamba Shadak, Meshach, Amelego, Nzamba Bikamo, Nzambo Kitaki na Moto, Bixaki, Shadak, Meshach, Amelego, Nzambo Fe, Obikisaki Ngata, Fe, et Joakinga, Ozan Nzambe, Langouya, Nzamba Bikamo, Nzamba Vengeance, Nzambo Kokita, Kokango la Congo, na levé Kombo na Olikola, Kombo Nyoso, soit béni, soit loué, soit exalté, Monganga Nangai, défenseur Nangai, bouclier Nangai, avocat visible na ngai na pamboli kombo na ona tomboli kita bokonji na yo na punisi monai na oza nzami na taki toko pesi biso ni tozaki na ona tongo ngongo bazongisi molimo mais biso totikali papa eza temps pesi biso pote se repentir eza temps yo lingaka liwa ya bata masumu te nzambe na likambo azona na lokumu bongo na lokumu na ngongo na zotika na bokolo saint esprit zo ma contrôle ma bona zoloba eza ngate na toba yo disparaître yo ngala disparaître yo ndokota kati na nga o régner maloba ngala koloba eza malbe ute pa na ona kombo na Yesu Kristo amen. Totani na kombo na Yesu. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte et j'ai entendu les cris qui lui font pousser ses oppresseurs quand je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour les faire monter dans ces pays, dans un bon et vaste pays, dans un pays où coulent les laits et les miels. Eza Congo. Eza Congo na biso. Ba privé biso ango eza mboka Israël eza mboka nzamba pesa ki biso o ezo couler lait na miel. Yango na ba perisa yango na banguna ba kangi yango na otage poto lia lait na miel na biso te o nzamba a permettre ki biso. Les bons pays, les vastes les pays dans un pays où coulent les laits et les miels, dans les lieux qui habitaient les Cananéens, les Hétiens, les Amoréens, les Parésiens et les Herviens et les Jébusiens. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Cri ya bana Israël kei tinzamba yoki yango. Cri ya bana Congo ezoganga makasi tinzamba yoki. Et j'ai vu leurs oppresseurs que leur font souffrir les Égyptiens, les faire souffrir bana Israël. Maintenant, va, je te verrai auprès des pharaons et tu feras sortir Maintenant, va, je verrai auprès des pharaons et tu feras sortir dans l'Égypte mon peuple, les enfants Israël. Sauté toqué na 19. Mais là, c'est quoi ça l'Éternel? Je sais que le roi d'Égypte ne vous laissera point d'aller si ce n'est pas une mère puissante. Donc, Zambalobi ayebi ke Pharaon akotika te bana Israël bakende
soki kaka te ezala maboko ya nguya ya puissance na ngai nde na kiti. Nzambe akotika te bato oyo bakangi Congo bakotika Congo kimia te. Il faut kaka nzambe yembe kwa kita po ya kodelivre biso Congolais. Toki na 22. Chaque femme demandait à sa voisine et à celle qui demeurait dans sa maison des vases d'argent, des vases d'or et des vêtements que vous mettrez sur vos fils et vos filles, et vous dépouillez les Égyptiens. Maintenant, c'est le soulèvement populaire. Nzambe tangwana azolo bana Israël ba dépouiller ba Égyptiens bazo basenga bango ba vase na bango or ba vase na bango ya argent basenga bango bilamba bana bango abasi na mibali o bana bango bana Israël bakolata et puis ba dépouiller bango ba piller bango. Dieu de vengeance atindi apesi malobabi bo dépouiller bo piller bango. Siko to na tango ya vengeance. Congolais aleli mingi, Congolais asambeli mingi, Congolais agangi, nzamba yoki cri na biso, mais siko yokomi na tango ya vengeance. Ekomi na tango tozwa ba or na biso, ba argent na biso, to boto la bilamba ba na biso abasi na mibali. Peto dépouiller bango to piller bango. Bato banyokoli biso. Bato balingi Kongo ebonga te. Bato balingi yo nanga tozala kimia te. Bandeko na biso na famille balingi biso to bonga te. Et comme na tango to ranger ba bien na biso, ba diamant na biso, ba or na biso, ba vase d'or na biso, ba vase argent na biso, ba biloko na biso ba na biso azwaki, ba mayela ba na biso, ba santé na biso, ba mbongo na biso, étoile mbongo, étoile d'élévation, étoile bato. Tout bazwa kango et comme na temps sikoyo biso bana Israël biso ba chrétien auto banga ndabe to boto la biloko na biso o bazwa ki to piller bango. Nzamba totinda biso parce que sikoyo za temps à vengeance. Sikoyo to comme na fin de l'année et ça temps à vengeance. Tant mutazo ke loko na yo mutafami moko boto la chance ma fin de l'année. Aboto mbongo na fade na ya teka kasimba mbongo yo kenda kolela epesanga devisanga o kaza mbongo na yo nde ya tosalela nti moya quartier to dominer likolo na yo ndoki moko ba quartier dominer likolo ndoki moko na musala po sala ka to dominer likolo na yo ndoki moko boye na famille zo dominer likolo na yo ndoki moko boye a Congo afandeli Congo azo dominer likolo bazo dominer likolo a Congo. Bazo kanga balingi te bato basala ba kampala ni te bono sikoyo ekomi na tango ya vengeance nzambe ye moko azokita le Dieu de vengeance apparaît toke na psaume 94 elobi na biso nini psaume 94 psaume 94 Psaume 94. Ezoloba na biso ni. Psaume 94, 1. Elobi na biso Dieu de vengeance. L'Éternel Dieu de vengeance apparaît. Donc Dieu de vengeance apparaît. Kita, bima, au défendre ba oyayo, au défendre ba Congolais, ba souffrir, ba leli mingi, ba bondeli mingi, ba gêner mingi, ba impérialiste ba likotika biso te, ba nguna ba likotika biso te, ba oyo kuna pe baza ba Congolais oyo ba fandi ba kangi mboka ba likotika place te ba ninga mtuzu pe ba bazo place wana basalela ba mama ba nyokoli bana baona koteka nguba na koteka manyoko na koteka mapa bali kotikela ngo place te bakoma ta ba député siko ekomi na Nzamba kita le Dieu de vengeance à Paris de asala lumbe na ba o bali kotika baninga te na famille o ali kotika ndeko na ete azo chama na ndoto ndeko na ye azo kanga mbonga ndeko na ye ali kotika ta azo sela ka luwa ndeko na kufa
aliko tika bana ndeko na ete njamba lobi bible lobi le Dieu de vengeance apparaît na Psaume 94 numéro 1 na Exode 3 7 à 8 9 10 to soto to na 19 to soto to na 22 balobi nzamba lobi ayoki cri ya bana na ye bazolela ayoki cri nde bazonyokola bana na ye na Egypte ye azokita mais ayebi ke Pharaon banguna b'impérialiste bakotika kongo kimia te il faut ye bakita na main puissant na ye po aya a délivrer ba congolais bakoma libre congolais koma libre congolais akomi awa akenda babengana ke na Chine akende bu ba congolais bakomi partout ake place musuko lukavi bakangi na prison ake boya akomi boye congolais akomi eloko apamba eloko ya humiliation ekomi na temps nzambe alobi azokita mokosu na lali nzambe alobi nanga yo ozolala la moko bondela mpona mboka na yo au secours ezate la muka yo bondela mpona mboka na yo au secours ezate ni au secours ezaka biso nde base bozoka babase eza biso moko nde pepe nde mutu azalaka base nzambe ye moko mpe azalaka base nzambe nde mutu apesaka base ndeti biso ndeti ngai oyo napesa témoignage général ntango nazikaki bato balabi ye asuki azalaka na bato te azalaka na mutu te asuki mais Dieu de vengeance akitaki base na ye namoni bato bakiti na ndako bainfirmier baye kokipe ndako oyo anetwani baye kosala nzambe apesaka base mutu apesaka base eza nzambe mutu apesaka bato eza nzambe tomoni mpe bato mosusu aza na base aza na bato me mokolo akufi atelengani me azalaki na base me mokolo akufi bane batelengani bakomi otanda loboko na balabala me azalaki mutu abase linga ozala na nzambe soki ozangi base nzambe akopesa base nzambe akopia o bato me ozala na bato ozangi nzambe ngai ayebani te ngai ayebani mama mutu wana ayebani te aza na nzambe eske yo oyebani yo oza na nzambe oza na base na yo bandoki na bandoki base na yo ozala bandoki me mutu oyo ayebani te aza na base so tozuka exemple ya papa na biso Faulu bato babaki aza ndakala ikelele aza na poids te aza na base te aza na bato te mais lelo tozomona population nzambe mutu apesaka base nzambe mutu apesaka bato nga nalobaka nazanga na nga bato mais nazanga Yesu te nazanga nzambe te nazanga bato mais Yesu nazanga te po soki naye na posa eloko Yesu akotinda ndeti mokolo nazikaki hélicoptère ekiti ambulance ekiti bapolisi bakiti tala ndako plein base yango wana ya nzambe bili bolingi base ya mokili luka base ya nzambe nzambe aza na vrai base na biso eza nzambe ntango likambo eyeli yo okomona mpenza ko bato batala asuki mamona mpenza pu eleki bakomi okamba bakomi otala basukutu bazokoka susu kotala o te bakomi luka azikaki te wapi kozika ngo wapi eloko yango ezikaki tukaki azikaki te akomi elokola koko wapi bakomi oluka ngo bamosusu bazomona na susu te oluka bango esika bazalaki nde babi bokoluka bango na bie bomona bango esusu te mpona mini nzambe atindaki base na ye base ekiti euti donc lozana atindi kaka singa kaka awa na la champ de fond ale base ekiti na ndako bainfirmia nomade baye bango wana babase nzambe yango wana zwa likambo nzambe apeso base kolinga te komikupisa nga na bato nga na bato oza na bato ntango likambo ekwelela yo eloko eza te babase nyonso babengani soki oza na nzambe likambo eyeli yo nzambe akotina armée céleste na ye yango wana base ya nzambe azokita
po yoko akopesa délivrance na ba oyo bakangami na ba oyo fami bakangi na ba oyo fami bakangi na malade babwakeli malade na ba oyo bamosala ebebi ba oyo azoyeba te na komi na suki eloko nini nasala ba oyo azoyeba te bafeti yango oyo na kosala nini na fami na kotinda nini na kosala nini na bana na kopesa bango kado nini na kosala nini mosala balongoli na kosala nini ba oyo aza na maladi elie nzoto azoyeba te na kosala ndenge nini. Nzamba lobi azokita akokata basinga nyonso bakangaki yo na bandoki basinga nyonso baliyaki na makolo na maboko akoya kokata akoya kodelivre yo esika batiaki yo na baprison famille baprison mai ya cimetière ya forêt azobimisa yo. Nzamba azokita akobimisa Congo esika batia aja bata na Egypte. Nzamba akendaka loboka nzambe eza molai bible elobi loboka nzambe eza mokuse te loboka nzambe eza molai eza masumu na ngai nango ndenge tosepare mais oyo ekomi soki ota nzambe ayoki kolela biso ayoki barepentance na biso tosali mingi azokita ye moko akopesa kino na Kongo. Eza nango likambo ya motu te eza likambo ya nzambe ye moko kolo base ye moko azokita nga azalaki na esengo mingi nafandaka boye me na nzambe na voyage na papa voyage nanga ndete outi voyage nake bien na papa nazongi bien na papa nazala nakena tiki bana nanga bien nakuti bango bien bango mpe bakendaki voyage bango na Paris bazongi mpe bien ozomona mpona nini tokaba vi na biso na nzambe tokaba omoi na biso na nzambe totya base na biso nzambe totya base na biso pa mutu te pa nzambe so likambo ezali nzambe ya kosecours osecours na biso ezalaka nzambe. Nzamba alingi tokaba omoi na biso eza epa nzambe. Nzamba alingi ye moko azala base na biso. Nzamba alingi ye moko akita akokangola Congo biso kaka totelema topie. Nzamba alingi to donc atindaki bana Israël boswa bavase d'or na bino bosenga bavase d'or bosenga bavase argent bosenga bilamba ya bana bino basi na mibali et puis bodépouiller bango donc to piller donc soulèvement populaire et salama ekota partout na ba famille ekota partout na musala pa bainaka yo soulèvement populaire ekota pa banguna baini na yo soulèvement ekota esika mutu nyonso tu asala kuma pe parce que nzamba azokita tango nzamba azokita soulèvement populaire ozopie biloko na yo ozopotuma ezoswa biloko na nga famille azoki nazoswa mbongo na nga etwale na nga élévation ya bato etwale na nga ya mbongo etwale na nga commerce nazopotola bosui na nga nazopotola bakle ya mituka na nga bakle ya bandako na nga nazopotola bakle baparte nazopotola mbongo na mayele na nga nazopotola santé na nga nazopotola mobali na nga nazopotola pe na nga joie na nga nazopotola mayele ya bana na nga nazopotola badiplôme ya bana na nga botola mariage ya bana ozopotola tout. Tokomi na temps ya vengeance. Le Dieu de vengeance apparaît. La personne 94.1 il oublie le Dieu de vengeance apparaît. Le Dieu de vengeance, l'éternel Dieu de vengeance paraît. Donc il y a ce qui t'a pour akokata likambo oyo akokata pasi ya Congo akosisa pasi na yo pasi ya problème na yo maladi na yo ya libala na yo ya baproblème na yo ya mboka Congo. Nzambe akita asala akata likambo me nzambe alobi todépouiller bango topille mutu nyonso ozoki eloko na yo pille kota pille kelanda biloko na bandaka ngaka makambo bafetisha isika so bamema biloko na yo kende pille dépouiller sala soulèvement populaire telema pille na kombo na Yesu Kristo na pamboli bino na pamboli bandako na bino na pamboli bino nyonso tu